ozalisi nangai akilangai. Oyi moninga mikati na kolo to na pamboli lisusu nzambe oyo apesi ngai na yo pe mana bomoi pe alamusi biso utatongo atamboli na biso kokende musala kokende kotika bana na classe kozonga na ba activité na biso ebele mungu na chaki mitambu mais kolo Yesu ye abateli biso akomisi biso lisusu na moment oyo ya midi na yango wana na tango molete mukuse tozoyeba na kobondela na kokumisa nzambe oyo abateli nga na yo abateli mwasi na yo bana na yo mobali na yo pe akomisi yo na moment oyo tozokumisa ye nzambe po ete azali bolingo wana makomi otina koloba na biso lisusu ete celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. J'ai dit l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Voilà. Bible koloba na biso ete mutu o nyonso tu abata makanasi lilingi to na sena mapapu to na loboko ya nkolo ya abatelemi na muto ya nguya muto ya makasi. Bien aimé, soki nzambe ebina kobatela yo ebina kosimba yo monguna akokokata eloko moko te. Nazali na esengo mingi akoyebiso lisusu ete Yesu Masia alingi yo mingi apesi ngai na yo pema na bomoi. Utatongo tobimaki tokendaki tozongaki na misala pe na activité na biso ye akomisi biso na moment oyo. Yango wana na makomi etina koloba na biso oyo aza na kobatelema na loboko ya nguya na sena mapapu ya nkolo oyo azali mokeli na nyonso ye abatelami pe azali na esika ya malamu. Yango na bien-aimé na esika ozali zwa altitude ya malamu pour quelques minutes seulement pour na ko glorifier Nzambe pour na ko yeba lisusu na kotika midi oyo pe après midi oyo na maboko na Nzambe na tondi yo pote ozali Nzambe. Oui Seigneur, kongono ye pangula mamasia na tondi yo pote ozali Nzambe na bomoi. Yawe yo ebi lisusu na kobatela ndeko mwasi pe mobali utatongo Nzambe ebaki na ko dédier ko tikela yo mokolo oyo Nzambe na likamo. Yesu Masia yo ebi na kobatela Masia ebi na kopesa ye pema na bomoi pe oyebi lisusu na kokomisa ye na midi oyo kolo Yesu Kristo Masia baike ebele Nzambe na bikamo bayebi na komona ngonga oyo te bayebi na komona midi oyo te Yawe mingi babimaki nkolo bakute na makama bakute na accident mususu pe papa na na bolingo na yo Nzambe ngonga oyo bango kokaki pe Masia yo oyebi na kozwa pema na bango yango papa na midi oyo Nzambe tozali na kokumisa yo tozali na kosanzola po tozali na bolingo. Merci Yawe kono na bikamwa papa yo baki na kobatela biso utatongo Masia yo baki na kozala na biso nkolo obateli ndeko na ngai ya mwasi obateli ndeko na ngai ya mobali obateli bana na biso papa ebele bayebi na kokufa na kokutana na makama na makambo ebele me Nzambe na bikamwa yo komisinga na ngonga oyo yo komisi ndeko na ngai ya mwasi na ngonga oyo okomisi ndeko na ngai ya mobali na ngonga oyo tika ete kombo na yo epambulama tika ete kombo na yo ekumisama na pamboli yo pona bolingo na yo na pamboli yo pona oyo nyonso Nzambe yo zolemba te ozo sala pona bomoi na biso yo zo sala pona mabota na biso papa mingi bakufisa nkolo na bikamwa mingi bakuke na makama papa na ngai me Nzambe na bikamwa yo pesi ngai pema na bomoi opesi ngai kina Yawe okomisi ngai na mama oyo nkolo na bikamwa Yawe nango wana na tomboli kongo na yo yango wana na sanzoli yo kati na midi oyo yango wana na tomboli lisusu kiti na bakonzi na yo nani oyo azali lokola yo nani oyo azali na lokola yo Masia nani oyo asalaka makambo lokola yo mosusu azali te bobele kaka yo papa na moma oyo Nzambe nazali na kosanzola yo nazali na konetola yo yonde ekimelo na ngai Nzambe yonde makasi na ngai yonde bouclier na ngai kolo na bikamwa yonde nguba na ngai kolo na bikamwa yonde bobateli na ngai papa soki yote kolo na bikamwa nani mosusu soki yote Masia nani mosusu soki yote papa nani mosusu na mokona lelo nani mosusu na mokona lelo na tondi opote ozali Nzambe na tondi opote ozali bikamwa na tondi opote ozali nkolo oyebi na kokomisa ngai na midi oyo nkolo na bikamwa kombo na yo epambola Yawe tika ete Masia
kombo na yo ezala encore élevé. Et tombo amalikolo na ba kombo nyoso ozali mobekisi, ozali kolo na bikamwa, ozali kolo na mawa Yahweh na tondio masia. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, bisika oyozali eloko esalaka ete Nzambe akende bosika na biso to molimo ne mo santé bana kotika biso pote munguna ye bana ko atteindre biso ezali kaka lisumu na moment oyo bien-aimé utatongo kanisa malamu bisika otambola ko lekaki oyo misu na yo monaki oyo monoko na yo ebaki na koloba osala kango involontairement na volonté na yo te mais Nzambe na bikamwa ebaki na komona ete okoisamaki na yango na moment oyo ozo senga mawe pa ina Nzambe Yesu Masia ayeba na kolimbisa yo na mabunga na yo na mabenyo so ebaki na kusala oyo tombola kikiti na bakonzi na Nzambe te mawa na Nzambe eba na kozala likolo bomoi na yo to bondeli bien-aimé kolemba te bishiko zena midi oyo na moment na ya pause ya break ya musala Yesu Masia mawa na ye eba na kozala susu likolo bomoi na yo. Éternel Père de gloire, papa na ebina kosenga mawa na yo na midi oyo papa na ebiete kolona bikamwa na bakina kobi kwa isama na maloba ya mabe Seigneur na ngai na koloba makambo yo tombola kikiti na bokonzi na yo te bisiko misu na ngai monaki Yahweh bisiko makanisi na ngai bakina kokende kolona ngai na makambo ezo tombola kiti na bokonzi na yo te papa na ebina kosenga bolimbisi pai na yo nazali dignité ya kopusa na liboso na yo nazali dignité ya koya pene na yo Nzambe po ete papa nazali maboko salite bilamba na ngai ezali salite yango nasengi mawa na yo na ongoyo na Yahweh nasengi mawa na yo tika ete mawa na yo ebila na bomoi na ngai na kombo na Yesu bene kolemba te senga makila na Nzambe purifier yo makila na Nzambe eba na kupetola yo eba na kusanctifier yo na bomoi na bobimba na muma oyo bisiko ozali ezali oza na Nzambe ozali na wenze ozali na musala ato ozali na bus esika ya transport tika ete makila na Nzambe eba na kupurifier eba na kusanctifier yo na kombo na Yesu. Haleluya. Yawe na bikamwa makila na yo Nzambe eba na kupetola libota na yo Nzambe makila na yo Seigneur de gloire eba na kusukola biso epetola biso Yahweh tozala purifier sanctifier na makila na yo esukola elongola nyonso ya condamnation nyonso ezalaki ya mabe asalaki Nzambe kolo yeba na kolimbisa Yahweh yeba na kupurifier kolo yeba na kusanctifier na kombo na Yesu Kristo Masia makila na yo papa na ngai na moma oyo na midi oyo makila na Yahweh yeba na kupetola bana na yo bisika bazali ba misusu bazana esika na ya kelasi bazotanga misusu bazana moyen de transport ndeko na yo esika azali tinda ete makila na Yesu Masia epetola ye makila na nkolo Yesu Masia eba na kupurifier ye eba na kusanctifier bomoi na ye apetolama bana no bazala purifier babatela na makila na Nzambe bazala sanctifier na kombo na Yesu Yahweh epetola Seigneur Yahweh na bikamwa petola mabota Yesu sukola biso na makila na yo tozala digne ya kotelema liboso na yo na kombo na Yesu Kristo Masia. Oh ozali kono na bikamwa ozali Nzambe na bikamwa ozali kono na bomoi na tondio Masia. Haleluya. Ozali kono ko bomona kate oui bien-aimé kolemba te bisiko ozali na ko biso munde kona ngai eloko oyo lekilo sambo ezali te mingi bakoloba ete tangu mususu olingi kosambela kobondela pamba menga nazo biso ke soki ozobika soki ozobatelama po ete yo kangami na Nzambe makombina biete ko azobatelama pe olingi nkolo Yesu Kristo Masia Yesu wana soki obeleli akokita pe akobatela yo. Bien-aimé dans le Seigneur bisiko ozali na midi esiko ozali mipepe ya mabe ezotambola monguna azotambola pona koluka nani akoke koyiba na koboma na kosala mabe mais soki ozali oyo abatalami na kolo Yesu Kristo Masia na makila na Nzambe eloko moko ya monguna ekokomela yo te yango na makomi na Nzambe elobi na biso ete boye tu ne craindras ni le terreur de la nuit ni le flèche qui vole le jour. Oui bien-aimé Bible elobi na biso ete kobanga te bitumba to monguna ndenge azobungisa na butu pe kobanga te na moi na kobima te na kotambola ndenge nini ngai bazokanela nga bandoki bazokanela nga
ba magicien bazokanela nga mais nkolo Yesu Kristo na makomi na ye ayebisi biso eke kobanga te ezala mipepe ya butu ezala to ya moi Yesu Kristo masi azobatela yo pe eloko moko okomela yo te okomi tuna bisiko ozali est-ce que sengeli na ngai vraiment naibana kobondela na moment oyo ya midi oyo na moment oyo ya 12h oyo oui bien aimé ngai nayebi na koyebisa ke iyo yebana kobondela na midi oyo parce que makomi ezali na koyebisa biso te même na midi munguna azobundisa biso azali na koatake mpo na kobebisa bana na Nzambe makomi na Nzambe yebisi biso ete ni la peste qui marche dans le ténèbre ni les contingents qui frappent en plein midi. Oui, bien aimé, en plein midi, Bible ont confirmé bisoete. Mi pepe mabe, ba flèche, ma sasi ya banguna. Na moment où ya midi, ezotambola, ba demo ba bimi, misala ya mabe, ya bandoki ya solo ka milimo mabe bimi, ezoluka. Mais ekozwa banani, bo babatela na babatela mina nkolote, bo bazinga mina makila na Nzambe te. Mais yo oyo batela mina makila na nkolo, utatongo pe na midi oya poste na yo ozuita oya kubondela pona kuluka elongi na Nzambe atake makomi lobi ete mipepe mabe oyo ezoluka pona kobuma kosala mabe kobebisa bisala na bana Nzambe kobebisa ba œuvre ya bana Nzambe kosimba yo te lokwa na midi oyo ozobondela atake monguna bongisa ke to musala na yo ebeba atake monguna bongisa ke commerce na yo ebeba ba activité ozosala ebeba monguna bongisa ke ete accident moko koma likambu moko songolo pakale komela yo na midi oyo mabulu oyo bachaki pote yo ozwa makambo ba piège nyonso babaki na kocha mais lokola yo ebina kobonzela midi ya lelo na moma oyo na maboko na Nzambe yeba ete eloko moko ya mabe yokoyeba na kokomela yo te ya mwana makomela bi ete nyonso oyo ezali révélé tika ete ezala condamné na kombo na Yesu Kristo Masia webene bisiko ozali ozozwa autorité na nguya oyo kolo Yesu Kristo Masia bina kopesa biso ozobebisa nyonso ezali ya munguna nyonso ezali ya satana kolo esatondisa yo na nguya na ye na midi oyo ozala encore rempli na Saint-Esprit apeso makasi ya konyata banyoka ya konyata misala ya satana na kombo na Yesu pe tebina kobebisa nyonso ya molili yawo na bikamwa na moma oyo nkolo na beleli nguya na yo Masia kitisa nguya na yo moni mona mo santu bisika bana na bazali bo bazana ndako na ba transport na misala bisiko bazali papa na ngai ba misusu bazana butu misusu na moi misusu na pokwa yawe bisiko bazali Yesu Masia parce que mokili oyo bangonga eza un peu différent Seigneur de gloire papa tondisa na nguya na yo tondisa biso na plénitude na yo tondisa biso na Saint-Esprit na yo pesa biso nguya Yesu na nga ya bebisa pe ya kotumba nyonso ezali musala ya satana na kombo na Yesu Kristo Masia wana tebina kozo autorité pona ko détruire to bebisi nyonso wo Mungu na planifia na midi oyo wo Mungu na bongisa na moma oyo na midi oyo pona ko bebisa bana na Nzambe pona ko détruire pona ko tinda ba maladie pona ko tinda ba complication pona ko tinda papa na ngaba maladie songolo pakala na ba accident na ba piège nyonso papa o Mungu na chaki pona ko lukela bana yo Nzambe ba problème makambu yebele yabina ko bebisa yango yabina ko renverser yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth je détruis Seigneur de gloire na bebisi nyonso ya Mungu na bebisi misala nyonso ya satana na bebisi misala nyonso ya bandoki ya ba magicien o ba compléter contre frère na bisika zali azobondela o ba zolo ba ete million koleka ngote akokufa o ba chaki Seigneur mon Dieu makama yebeli na nzela na ina mokonanelo poete kolona bikamo aye bana kokufa na mokonanelo na midi oyo papa na ngai papa na bina ko bebisa na bina ko détruire esprit de mort ezala renverser na kombo na Yesu o bina kolanda même na ba o bazana ba hôpitaux na ba cas grave na ba sonde soki ngonga na bango ko kite Masia ba kokufa te Yesu Masia na détruire nyonso ezali ya yote ezala brisé ezala renverser na midi oyo na kombo na Yesu Kristo Masia na bebisi misala nyonso ya bandoki bo nyonso bazobelela
kombo Seigneur ya bana na yo na sena mai mipepe ya bangomba to ya bazamba Yesu Masia na bebisi yango na kombo na Yesu Kristo Masia zala nzamba kotika na Nzambe na tondio poto za Nzambe na tondio poto za Nikolo. Oui bien aimé kolemba te bisiko zali bonde la zo autorité détruire nyonso tu ya mabe. Oh papa mungune bina kobungisa pona yo na midi oyo pona libota na yo ezala renverser ezala briser na kombo na Yesu Kristo Masia. Oui bien aimé na bambolo lisusu bisiko zali kombo na Masia etombwama kombo na Masia ekumisama wana atika yete webana kobatela malisusu tebina kotika premidi na maboko na Nzambe ayebana kobatela yo na libota mobimba Seigneur de gloire ayebana komimonisama bisiko zali na mboka ozali boko na Nzambe ebana kozinga pe na kobatela na kombo na Yesu yebina kobondela pona yo Seigneur de gloire natiki libota na maboko na yo otango nyonso bazolanda mabondeli kati na chaîne horloge de l'Éternel maboko na yo Seigneur de gloire yebana ko visiter yebana ko batela bango mon Dieu mon roi tika ete na moment ya témoignage yebana ko témoigner na bondela ki nalanda ki libondeli ya midi loboko na Nzambe yebaki na kozala mokusete pona kosala yebaki na ko batela nga yebaki na ko batela bana na ngai tala accident komaki ebele bakufi mais lokolo ete ngai na batela maki na loboko na yo kolo Yesu Kristo Masia naibi na kokufa te bakadela kinga basala nga mabe na moment na ya midi kolo yebaki na ko intervenir yango wana papa naibi na kotika na maboko na yo batela bango zinga bango na makila na papa na tiki ba activité na bango na maboko na yo bisika bazana bandako na bango na maboko na yo après midi oyo na maboko na yo protection divine papa diko na bomo na bango ekokoma bango na bandako na pokwa ya weba koyeba lisusu na koluka elongi na yo pona kotombola kiti na bokonzi na yo to bondeli Petro di bongo. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui bien aimé bisiko zali na lobi lisusu merci mingi yeba na ko partager di bondeli oyo na bandeko nyonso oyo oyebi ke bazali na posa di bondeli yebisa bango te horloge de l'Éternel ezali en tout cas na yebi na ko bondela yo na kombo na Yesu Kristo Masia na lingete bato ebele beba na ko s'abonner massivement na chaîne oyo horloge de l'Éternel pour na ko soutenir mosala na Nzambe Yesu na Masia akoyeba na kopambola yo na libota na yo partager ngo na baninga na yo chaîne oyo libondeli oyo eba na ko partager ngo na Facebook na WhatsApp na ba plateforme nyonso tu ya internet kolo Yesu Kristo Masia akoyeba na kokanisela yo na libota na yo wana na pamboli yo na pamboli kolo Yesu Kristo Masia na tomboli susu kita bokonzi na ye na kombo na Yesu Kristo Masia to bondeli Petro di bongo amen kolo Yesu Kristo Masia aza na yo na mokolo oya lelo pe na libota na mobimba. Bye bye. Akilangai